Merci bande konanga ina pesi bino bambote mingi ba bazolanda na etandoike na ebi bien bande ko bolela ki mingi bolo bidje mais bande konanga diaspora bolo bidje pourquoi te ozoleka na sango na Congo te yango na pesi bino bambote ba bazolanda na etandoike et sengeli bokota po ete boye ba ete na minute otove comme elengi actualité zoni ne sika nango na ebi bien lelo na kolobela o to bengi info na zala ngo info du jour kolela o to bengi André Kimbuta. Plupart aussi na koyebi sabino basubasuma par rapport à actualité ya André Kimbuta aleli bande konanga fo boye ba ete André Kimbuta aleli nini parce que na ebisa ki bino Fachi Beto mu kontombolo les grands esprits les grands mukishi le kola coordonnateur na ngai président Gilles Kaloubi à tout moment alobaka yango alobi ete na minute FCC a bande ko comprendre ete bazalaki na kwiti ya masanga to ebisaki bango ete mukolo oyo kwiti kosila bango bako comprendre ete pouvoir ekima bango bandaka la na moment oyo nazo ebisa bino mwana mama mambu masobele kisalume banda 7 mai antika parce que na moment oyo actualité tozokenda ngo sur le terrain Kinshasa eza indende Kinshasa na minute oyo mutu na mutu epa na bango esengelaki ete pandémie na République démocratique du Congo mutu ne soit respecté limite na ye mais FCC a respecté limite na été yango lelo to kichawa pona ko rappeler bino pona ko ebisa bino toza méchant na nenga ko sakana te mikolo to bino mutu ko lemba biso to ko lemba bino te po biso to toujours ba lobel na bino il fallait ba information comme la bino même na bandako awa na actualité politique toza nango sur le terrain boye ba oyo to bengi maman Denise Nyakero bolanda qui est lobby alobaki aux yeux de tout le monde na ebi quand même na kolobela bino na ba o to beni na ba interview yake awa na kati ya République démocratique Congo na chaîne oyo to ko sala publicité na ngote yeba mikolo biso zaka toujours na sango na Congo mais bino bokozwa ba interpellation nango quand même toko yebisa bino na itandoike plupart aussi bokozwa actualité oyo ya Monsieur Minaku oyo azako mimona toujours bongayo oyo azako beta tolo nande ko shadari baza déterminé pote oyo to bengi loi na bango wana eleka na ko bangana ngai na kolobela bino par rapport ya Monsieur Shadari auto ko sala oyo to bengi déclaration à l'obété il fallait to na coalition to na cohabitation na ebisi bino na moment oyo to ebisaki bino Fachi a ebisaki bande ko FCC même en Allemagne abi bazana ku bazana dream ya masanga mukolo ba comprendre ete kwiti esengi bango kwiti esili bango na mutu ba comprendre ete pouvoir ekima bango bandaka na minute to ebisi bino pouvoir ekimi bango ba comprendre ete bazalaki na dream batali awa na zo ebisa yo kisalume banda ki abike oyo to bengi ministre portefeuille akoki ko signer oyo to bengi ko signer document oyo to bengi akingwa ku mwanza mais na koyebisa bino basuma ndenge eleki na kati ya République démocratique du Congo awa tolobi ete déclaration Shadari ezalaki déclaration moko asali yango il fallait bino bo comprendre ete déclaration wana asali yango parce que yo comprendre ete moto azoko dominer sur le terrain ezali oyo tobengi muko antombolo mo wa mai Fachi Mukishi si bandeko na ngai na yebisi bino na moment oyo Kinshasa na moment oyo Kinshasa ezali na masolo na ndenge ko sakana te faut zalaka na République démocratique du Congo o comprendre ete na biso bato FCC ba komi na agitation na ndenge ko sakana te awa ba uti ko prendre biso na lobi yango conditionnel il paraîtrait Jani Mabunda kima kudna palais akiko kima na ambassade ya Inde Kabila yemoko atelengani na ndenge ko sakana te alinga ko kima na ambassade oyo to bengi ya Russie esimbaki te aye ko kima lomango akenda na ambassade oyo to bengi ya Tanzanie papa ndayebisi bino côté de population à Télémi parce que cette fois-ci les hommes on a ba track zoleka même dans les réseaux sociaux ba track wana boye ba bien kalamingité ba to FCC ne bazo comprendre été na kanda to za na mo peuple congolais o Kabila bomba biso atika biso même ba célibataire atekela biso na kiso boma mama parce que dans minute na Kinshasa ezala kiso ko bomi mama okotika la nani muto yeli biso loko wana luko bo sanate na société wa yeli biso ya Paris foot na République démocratique du Congo
biso tona méchant ya kosakana te tona kanga na ndenge kosakana te yango tolobi kala minute marche tokosala les amis marche tokosala Kabila dégage parce que aye kosunga biso peuple congolais te aye kosunga biso peuple congolais te yango biso mikolo tona méchant ya kosakana te awa na actualité politique toza nango nayebi peuple congolais bozala calme mais bolita kolanda Maman Denise Nyakeru la déclaration lobi asalaki na ville à Kinshasa parce que tokolobi la chaîne te mikolo biso toza na sango na Congo mais tosala ba publicité ya ba chaîne wana te na ba etando iki photo lobelaka sango na Congo pour kala minute azozwa pe chaîne na yo tobeni ya radio kala minute bobolandaki Maman Denise alobi ete mobali na ngai nayebi na comportement azalaka nango ne fils kaza mutu moko alingaka désordre te alingaka pe busalité te alingaka pe mutu akosela mutu makambo te ne fils que na besoin ba nyonso mutu azali kosala yakendana na mutu tina suka po ete bato nyonso boyo comprendre ete yembe mutu na mabe na ye mutu asali mabe pe alobi ata bana na ngai soki batie TTS na kati ya ndako il fallait abenga ata papa aza libanda na mobembo il fallait abenga apati ya telefone atie main libre eloko papa koloba nde eloko bana oyo bakondima alobi ngo par rapport à nini alobi aza papa moko responsable aza papa moko atondisami na bolingo alingi bato mingi yango emonaki faci même peuple congolais bayinaki parce que alobaki na bato oyo basali mabe na bato oyo akala boya elongo moko mpo te totravaille mpo na bolingo ya mboka tokosala oyo tobengi chasse aux sorcières te na minute oyo boye kocomprendre ete bato wana batondisamaki na mauvais foi mpo ete biso todéveloppe parce que Kabila abengaki moko alobi naza na 15 personnes te na nsima na ngai mpo ete mboka avancé mais faci alobi naza na bango iyo aye kozwela biso justice atieli biso balobi oui parlement etelemisa nation te parce que tomona baparlement oyo euti koleka bavota balwa moko même na faveur kaka ya Kabila yo kondima nini na mboka nini président ancien président bafuta ye mbongo ebele ndenge wana soki tolobi lelo bana bakasa bufu soki tolobi lelo bana lumumba lelo batelema merci na mokonzi ya mboka oyo azwi na initiative alobi ete na jour ya indépendance merci Faci Beton la jour ya indépendance mbongo oyo balingaki ne fiske badefile nango babakisa na basoda babakisa na boyo tobengi na bamedecin na biso oyo tobengi baminganga na biso na kati ya République démocratique du Congo merci na initiative oyo mokonzi ya mboka oyo obongisi merci so na Faci Beton na minute oyo bana po tobolelaki mingi mpo na mikolo oyo tozoplaide mingi tozolela par rapport à nini mokonzi ya mboka akitisa douane parce que nayebi bien everi mekano alakaki biso oyo tobengi komanda bulabula Charlotte Ndenga mère boss olakaki biso Natacha olakaki biso olobi kala mingi te même pasteur Maimala olakaki biso kala mingi te tsheshe kokita awa booluti kolanda mokonzi ya mboka auti kokitisa prix ya passeport na kati ya République démocratique du Congo akitisa yango na prix ya $85 ya pamba balobi bakokabola yango chaque commune na commune ozali po ete mutu nyonso mwana Congo passeport bazwa yango na moins cher ya pamba par rapport ya nini awa ekomaki na Congo po ete ozwa passeport il fallait obomba yango soki olakisa mosusu abwakeli basu mosusu aki aloki yo mosusu oki kosumba boye omoni milingi ebimi na toilette ebomi yo sérieusement mais na moment oyo ndoto oyo bana Congo babandaki koyota ekomi kokoma réalité puis pas aussi Congo oyo bato bakanisi Congo oyo ezokenda kokufa Congo biso toza le sel bato ya suka nzambe ayina biso bacomprendre ete Faci azongisi biso na espoir azongisi biso na kondima toujours Congo tozokende oyo tobengi liboso tozokende toujours na kobongwa par rapport à nini mokonzi ya mboka asengage oyo tobengi avec toute énergie po ete mboka oyo avancé merci na Faci tosengeli bino badiaspora bandeko na bazolanda ngai oyo tobengi na Mbujumai na Kasumbalesa bandeko bazolanda biso partout dans le monde il fallait s'abonner même na Angola na bosani te ve na moko oyo boyebi Fudila mikolo oyo atie écran géant azolanda petit na ye Dieu merci ve na Fudila liebo na pesio mbote mingi bisiko zali na musika na yebi bien lelo bazana yo fara quand même balobi chombo elela parce que o zappé na ndenge okabolaka mpe baimage na bakamfusu nyonso oyo balandaka biso na etando ete awa nayebi bien na actualité politique toza nango lisusu boyeba sur le terrain lobi ezalaki washala ezalaki washala par rapport ya nini bouta kolanda na Mbujumai
ezalaki akoyinda na ndenge kosakana te peuple congolais atelemi na yebisa bino ndako ya oyo tobengi ya Moïka Sani ezalaki saccagé na ndako ya mama na ye ezalaki saccagé eza peuple congolais par rapport à nini bato baokende kosakagé bandako wana ezalaki baopération moko oyo bachandare babandaki kozwa bana kankokolo bana oyo tobengi kalufungula kanchachi babandaki kozwa bango bake baopere na bango bamission so bake baopere bamission bandaki kofuta bango bambongo te yango omonaki mokolo peuple ase soulevé bana wana ko bango bakokende kolue bakokende kosalaka baopération na bato oyo bazalaki na bango bakosala bacompte rendre na bango lor bazalaki bango lor kabila azalaki au pouvoir bande kozwa bana oyo tobengi bana ya camp bakende kosala bango baopération par-ci par-là yango omonaki bana wana bakomaki nécessaire bake na bandako ya bato boye bapille bake na ndako ya mutu boye bapille bake na ndako ya mutu bapille mais eza peuple congolais te peuple congolais ase manifestaki pacifiquement mpona koganga à haute voix koexplike oyo tobengi voix na ye devant opinion nationale et internationale awa nazoyebisa bino bandeko na ngai nauti kolanda oyo tobengi bamagistrat na bamaître avocat ya kwilu ya bandulu nyonso bake koporte oyo tobengi minaku plainte na nzela oyo ya idiofa nzela oyo ya bandulu oyo bafinansaka mbongo po ete baréhabilite nzela wana mbongo wana minaku alia awa mpe bandeko na biso yeba ya FPI na minute oyo nazoyebisa bino bauti koporte lisusu minaku plainte bauti kokota su badossier na bambongo oyo bango badefa kobosana te lelo ozomona sénat ozomona assemblée ebele bakimi kuna parce que bacomprendre ete badefa bambongo na ndenge akosakana te yango omonaki même oyo tobengi cour constitutionnel même bamagistrat balobaki place ya sénat même pgr alobaki yango place ya sénat eza place ya refuge te bokomprendre ete bandeko wana bakendaki kobatama wana bakanisaki bisika wana eza bisika ya kokima oyo bisika eza bisika ya refuge bakende kobatama yango omonaki bake balabore loi na bango nalobaka ngo wana tumoma na baetando eke bake balabore baloi na bango sans biso toyeba balabore baloi na bango sans peuple congolais atia méprise na kati nango parce que badepute biso mitotina bango na kati assemblée po ete biso balobela biso me tokomomona bakomosala na baintérêt personnel ya bafamille na ya bana na bango yango nayebisi bana nyonso ya congo na moma oyo tosengeli mwana nyonso ya congo botelema mpo na problème ya congo tosauve congo merci yango nayebisaki bino lobi na réunion ya PAJ na kati ya assemblée nationale réunion wana elekaki tout azimiti parce que réunion wana bakotaki le fisc baétudie loi oyo tozobenga loi ya minaku lobi nayebisa bino ezalaki wafo merci na opposition na minute ya comprendre ete eza likambo to sauve congo parce que congo ezalaki occupé batikaki yaya liboso faci beton muku antombolo le grand esprit batikaki ye moko po ete azominga na oyo tobengi na badinosaure mais faci azotravaille na bango na bwani ya makasi na politique ya haut niveau abundani na bango sesela atie bango contre mira makwanza papa nayebiso na babande voleur oyo tobengi mema ya bakongole mosusu bake na nsima oyo tobengi ya balilotike parce que nakomopesa bino comme exemple bomonaki ntango bakondane monsieur Kamere awa na ville ya Kinshasa tomonaki marche esalamaki na Burundi marche esalami bake tout près ti na ambassade na biso na kati ya Burundi bake le plus loin ya kotuna ambassade yango toyebisi bino tolaki na méchant kosakana te merci na bapgr lobi bomonaki madame Amida azalaki interpellé na justice congolaise madame Amida nayebisi bino azalaki interpellé na minute oyo akosanaki na maladi alobi ete azobela atindaki bamaître avocat baekondima me basingaki ye moko aya parce que akompanaki ete soki nakei nakoya te vis-à-vis ya baraison nini balobaki na époque oyo ya misala ya 100 jours surtout ya baso de mouton ye moto alaki na société oyo abandaki kolivre basima mais kasi babandaki kozela basima ebandaki koya lisusu te babandaki kozela basima ebandaki koya te babandaki kozela basima ti sikoyo basima ezoya te puis baosi babengisaki puis baosi babosana te mwana mwasi oyo azalaki pasiekle na alobaki asambaki kitoko bautaki kolibere baliberaki vers vendredi baliberaki na oyo tobengi place bakangaki ye par rapport à nini ntango asambi alobi nga nayebi te natikala kozala pasiekle oyo tobengi ou bien azalaki moto aotravaille même na bureau ya mama Amida te
pe batuni mbongo ebele ozana ngona compte na banque no alobi bino mo bokitaki na ndako na ngai bomoni biloko na zana ngona ndako est-ce que bambongo ebele c'est ko sala bambongo na nga tango asambaki bakitaki ye na bisayo yango babengisaki madame Amida na bisayo alobi aza maladi asengi na ba PG bozwa dossier botinda ngo na mikolo ezali koya na bisi bino bezala toujours bo s'abonner o to bengi na o isango na Congo bo s'abonner parce que yeba déjà tozolanda dossier ana o to bengi à la loupe awa bo banga te peuple congolais to bisi bino bozala ozage bozala soudé bozala mobiliser pour to lobaki kala minité Congo za ba congolais Congo za biso parce que na utu ko bisa bino selon information to bisa kabino o to bengi Kadima akendaki a mobilisaki o to bengi ba jeune nyonso o ya beret rouge akendaki mobiliser ba jeune à beret rouge a solo ba jeune à beret rouge a yebisi bango te na minute au faux to attaquer bana moto bazalaki na opération moko opération récupérer moto na yebisa yo ba attaquer ba yango monaki to monaki parce que salaki ba ngona bango mususu bagenda ko bomba ba jeune na beret rouge na Joël Litin to dit to dénonçaki aux yeux de tout le monde pe na victoire obi to komba to beni vers 14h to moni ba jeune na beret rouge ba komi ko apparaître mwana moto moko abima balandi mwana moto ba papier lichette merci na bawewa balandi mwana moto wana ba entouré balandi kecho ela ndage papa ki mwana moto ba entouré ba jeune na beret rouge bakini nzoka déjà service à renseignement ezalaki déjà alerté balandi ba jeune wana babwila ki bango na nenga kosakana te le babwili bango ba mususu ba dévoiler ba secret nzoka bakabola ki bango ba machette et pas monsieur Chadari ba pesi bango na ba 20 000 francs ba keba pesi ba kopo to bengi na ba bourgmestre ou FCC et à chaque commune pour bazalaki na opération beta mona moto récupérer moto ou de papa Elichette yango to yebisaki bino kabila moto yaki biso o to bengi kulu na ville ya Kinshasa yango monaki kabu Chadari atelemaki aux yeux de tout le monde alobaki biso pe to bandi yango yakanisaki eza parti songolo mtetindaki batu akanisaki ezalaki revanche oyo to bengi un clan moko parti politique mais bango ne mutu basalaka biloko wana bato wana osala bango biloko wana bakomi kozongisela bango à cause ete bamela bango bambongo na epoke wana bango mokutu bamandaki koyebisa bango eza na place bokoki kofunda biso te yango bakomaki kolanda bango ya bapeuple ase souleve bango bakomaki kosala compte rendre balanda bango ntina bandako yango bomonaki ndako meme oyo tobengi ya ndeko na biso Kimbuta yango ekasani ezalaki menacé ya Kimbuta ezalaki menacé yango na moment oyo toyebisi bino politique ezongi elengi tozokende na actualité parce que tokomi na suka balakisi nga signe na régime na moment oyo tozoyebisa yo awa yeba déjà na moment oyo lobi conseil de ministre na moko ntombolo abeti loboko na mesa na ndenge akosakana te conseil de ministre batunaki tunda ya Kasende tunda ya nasali usage de faux document okende kokosa page ani Mabunda mokonzi ya mboka atuni mokoloni bokotisa réunion bolabora document wana wapi banani mpe basinyaki baministre nini mpe nini basinyaki nayebisa yo tunda kasi de nini ngebine na masoko ayokiki nini na ndenge akosakana te acomprendre ete mokonzi ya mboka le plus sage tolobaki mokontongolo aza koagir sincèrement awa nayebisi bino tunda kasi olobi amonaki bimo na mesu batuni yo ilolokama alobi ngai natikali komona document wana te ngai mpe natikala kosinye te awa nazoyebisa yo tunda kasi nakendaki na inde kodepose document wana epai ilolokamba andimi ete iyo gouvernement aza d'accord mpo na loi minaku na batuni nani akendaki kodepose document ezali balobi tunda ya Kasende tokende kodepose document me nani asinyaki ilolokamba alobi alobi eza ye te na baministre nini oyo basinyaki na kati papa nazoyebisa yo mama bozolanda ngai balobi que soit la longueur du temps et le soleil apparaîtra na minute oyo mo emonami na kati ya Kinshasa papa wani tuna Kasende asimbi nyei tuna Kasende amoni oyo aye toyebi na moma oyo tokomi na ta ya Nzambe jugement ya Nzambe tokomi na jugement ya Nzambe na kati ya République démocratique du Congo lobi nayebisa yo mokonzi ya mboka beti loboko na mesa alobi nini bosolo komiti oyo page ani Mabunda papa nayebisaki bino kala mingi te bokomona mama Sifa bakointerpele na justice bozala calme parce que dossier à 100 jours ezosenga bato ebele bato na Kasende bacomprendre ete DG ya Foner bakangaki ye par rapport atanga prix oyo tobengi mama Sifa
na mbongo sa jour epazwaki na sifa ya moke kala mingi te yango moni Kabila baki bosala makambo nyonso bosala oyo tobengi ba décision nyonso oyo tobengi Tunda Kasende asimba oyo tobengi appareil judiciaire yango monaki balingaki toujours oyo tobengi justice bapesa wana ngambo ya SSC pour contrôle nango ezala yango monaki lobi mokonzi ya mboka basaisi déjà coup constitutionnel balandela Tunda Kasende yango nayebisi bino bosabone boyebi naza simple serviteur na bino molobe na bino biso tozala toujours balobelisango par rapport tolobi pana biso tolobaka soki omoni ndoki belela ava mongongo ezika nayebi quand même nabeleli merisa koti makambo yango toyokalolaki makambo ya GD mais na minute tozongeli parce que tozalaki découragé yaya eza likambo tobwakisaki chaîne te mikolo tozongeli parce que GD wa décourageaki biso quand même parce que tolelaki na monoko ya mboka po GD wa beteki biso bakingungu vie tolaki na méchant kosakana te mikolo tozongeli parce que toala lupu toana méchant faut tolaborer chaîne na biso emata likolo na pesi commandant bulabula mbote fudila liyebo na sengeli obenga petit na yo ve bobenga nayebi quand même ebele bazolela mingi balobi die na bino akopesa numéro na nga na suka napesi Charlotte Ndenga mère boss napesi mama Chilombo oyo ya Fachi solution ya Fachi solution vice ya mama oyo tobengi mama Kabeya mama Kabeya oyo asimbi Fachi solution Fachi beton Fachi bikuruji napesi mbote ozola nanga na Itandoike napesi oyo tobengaka commandant bulabula napesi Chikose Roshima Patrick de Panama bisiko zali napesi mbote leba déjà Roli Mwamba komi Shikata Patrick de Panama benga petit na yo nayebi na mikolo TV combien lengi napesi Natasha napesi yo mbote mingi na bosanité musuni ya ba mama nyonso na kati ya changu mama Beya oazo tala ba mama ya vice ministre ya transport na ebiji azolekelo na azolekelo wana topesani bambote kolo nzamba pambola bino na pesi numéro na ngai plus 243 plus 243 85 30 10 45 na suka wana sobo s'abonner na WhatsApp Dieu merci mikolo totikali simate toza ko attaquer mikolo bonomona chaque jour Dieu merci na sango na Congo balobi pese loko ozo loko nde esimbi. Eshima, votre magazine qui bat au rythme de l'actualité. Retrouvez la nouvelle édition. Exclusivité, l'an 1 des Basseyane Nanga. Métamorphose et décollage de la province du Haut-Ouélé. À la manœuvre, Christophe Nanga. Avec abnégation et patriotisme, les gouverneurs Basseyane est déterminé à lancer la province du Haut-Ouélé sur la voie du développement intégré. Interview, prise en charge des malades, la maîtrise de la propagation du coronavirus. Docteur Eteni répond à toutes les questions. Économie, la baisse des prix, les combats permanents d'Acacia, Bandou Bola. Dossier Eshima, mécanisme national des suivis historiques et réalisations. Focus, Sele Yalagouli propose des nouveaux paradigmes de développement indispensables à la relance de l'économie. Nation, championne du social, Agnès Mouad Nawej et la CNSS offrent $1 million dans la lutte contre la pandémie Covid-19. Moussa Mondo sensibilise et prend en charge des personnes vulnérables. Parité, Olive Lembe Kabila, modèle de générosité et d'entrepreneuriat féminin. Afrique, un déconfinement aux multiples facettes. Retrouvez l'intégralité du magazine Eshima dans les kiosques. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information.